Bonjour ma maman, bonjour ma jeune fille. Lelo to ye na emission na biso to lamba elongo. Na to lamba elongo lelo to ko lamba dongo dongo na mafuta mbila na mbisa ko kauka. Bomoni dongo dongo na ngai yango wana eza déjà bien nettoyé. Na kacha dongo dongo na biso to ko sala mélange. Donc mélange na biso to ko tia toza na mbisa ko kauka pe toza na morceau ya mbisi ya mubesu, donc ma clairon toza na besoin nango morceau wana et puis toza na besoin ba crabe yango naza na deux crabes na ngai na quelques crevettes yango oyo ekokota na kacha dongo dongo na biso na dongo dongo na biso bepice nango ezali toza na besoin litungulu moko yango oyo toza na besoin ya tige moko ya ndembi pe toza na besoin ya tomate moko ya mbuma toza na besoin ya ail pe toza na besoin ya pilipili awa bomoni na tie atron nanga deja na mai atron nanga yango pona lingi eza la vert dongo dongo nanga malgré na kosala ngona mafuta mbila mena ko linga eza la vert atron nanga yango na sina tie na mai na ba emission ebele na explika atron oyo na kati ya dongo dongo na biso tokotia dawa dawa na ngai yango wana bouteille na nga dawa dawa eza wana mungu wana ngeza kote na bouillon na ngai ya légumes mafuta mbila yango wana kuna toko mélange ngo mwa muke na huile dongo dongo na biso ekozala accompagné na makayabu makayabu na ngai yango na sina nettoyer yango bien mais nafandi sa na mai pona moni mwa mungu eza na mwa muke yango na tika ngona lukaka na kati ya mai pona bilo recette na biso alelo donc bilo ko tolamba yango oyo sikoyo naza ko kende ko kata dongo dongo na ngai donc na ko kata dongo dongo na kati matungulu nyoso na kati biloko nyoso tu wana tokozonga na l'air tokobanda ko tia ngo na nzungu donc to mona ko na baki bia tokozonga so na kati biloko nyoso dongo dongo na kati yango yo matungulu ya makayabu yango wana ndembi ya dongo dongo na biso na ai yango wana mbuma moko ya tangawisi ezalaki ya na boso na kolakisa bino yango na niki yango nde na kosalela tanga makayabu na ngai matungulu ya dongo dongo na biso yango mpe na sina kati donc sikoyo tobandi kokende kotia biloko na nzungu eloko ya liboso na kotia nanu awa na nzungu oyo mai na ngai ya moto na nzungu na sina pelisaki deja nzungu na ngai na tie mai na ngai wana nyonso tu ya moto sikoyo na kozwa atron na ngai naza kokende kotia yango bandeko bomoni ndenge na se ezalaka donc yango nati atron na ngai nyonso ezalai mambuma moko mambuma moko ya mesure ya boye yango natie na kati sikoyo na kotika mai na ngai toka mpona natia dongo dongo na ngai nalongoli nanu mbisi na ngai akote na koyeba na kotia uile na ngai na nzungu donc mafuta mbila na ngai on est ok mpona baki bien na komélange ngo moke na mwa uile donc c'est bon sikoyo tokotika mafuta mbila na biso ekalingama ebongo tobanda kotia ba épice na biso tomate nazalaki awa na deux mbuma ya tomate moko yango wana na niki yango na mbuma moko ya pilipili yango wana yango na kosalela makayabu moko yango na kati yango na kosalela yango dongo dongo donc toza kokende étape par étape au fur et à mesure kobanda kobona biloko ndenge nini na banda kotia donc étape par étape sikoyo mai na biso ya dongo dongo etoki nanu te tozozela uile na biso echauffe porque tobanda kotia ba biloko na biso uile en tout cas kotika yango ntango molai te ekalingama makasi ekoma neti uile te fo mwa rouge wana ezala donc yango wana tokotika naza kozela ezwa mwa moto makasi mpo epermetre biso tobanda kotia ba biloko na biso donc totikela yango 5 minutes ebongo tozonga na natanda mpe mai ezotoka yandeko uile na biso ezwi moto mai na biso mpe ya dongo dongo etoki na kobanda nanu kotia dongo dongo na kati ya nzungu na ngai donc natie dongo dongo na nzungu namona bakisa mwa mai moke voilà
sikoyo ko banda ko tia babilo ko nangai ya kolambela bande ko bomona trône nanga na somba ango boye eh boye za mbuma na sina loba ango plusieurs fois mbuma oyo ota la quantité ya dongo dongo na yo ne chinga dongo dongo nanga na dongo na ko na longoli mo anda mbuma oyo nde na ko na che na kati ya nzungu nangai bomona ende na utoko la kisabino na cheka na kati ya mai ko endo nga poza kana mwa bazelo sikoyo to komi ko tia babiloko na biso na mafuta na biso ambina mafuta na biso ambina donc mwana nzo tia awa dongo dongo na biso na kokanga ngo te kotoka bongo donc kozokalinga na tunguli na biso kalinga matungulu eloko tokokalinga eza kaka matungulu biloko nyonso tu tokotia yango nyonso mbala moko donc matungulu nde toza kokalinga yango tozokalinga matungulu tokalinge matungulu sikoyo nakolinga na kotia mbuma nanga ya tomate na kati na kati ya matungulu na tumbu mananga ya tomate na zupe tige nanga ya ndembi na tie tige nanga ya ndembi na zwi ba crevette na ngai na ba crabe na ngai donc crevette oyo funa bapa yango ezala deux morceaux wala donc funa bapa yango ezala deux morceaux mon assez la nettoyer qui a déjà bien bien donc il y a un mot ma colonne en haut la chèque la cartie on a un peu de vie on a la jupe va très vite la gaille la tire la pâte tire la cartie donc on soupe la mabouco na kozwa mwa mungu wa mukie kozwa mwa mungu wa mukie kantite mukie na kati katie zilutu na ngai na kovanda valoli yango bien valoli yango très bien sikoyo na kozwa mbisi na ngai ya kokauka mbisi na ngai ya kokauka yango oyo na tie na kati tie mbisi na ngai ya kokauka sikoyo tokotingela yango mwa temps etoka avant totia babiloko mosusu donc nakangi yango donc tozonga na pe soki tobandi kotia bamai babiloko nyonso bomoni dongo dongo na biso yango ezotoka deja bomoni yango oyo dongo dongo na biso ezotoka deja nabai bien nalingi ezala vert donc na kati yango minene minene mpo mosusu na kopanza mosusu na kotika yango ezala mibimba yango oyo awa na kati ya dongodongo eloko na kotia na dongodongo awa eza kaka mungwa mokie mpo kuna na tie mungwa awa mpe funa tia mwa mungwa mokie mpe kota na dongodongo na biso mokie kaka bongo yango wana donc tozongani après 10 minutes bandeko dongo dongo na biso yango ebeli na longo deja na moto yango oyo natia yango akote dongo dongo yango wana siko tozongeli nzungu na biso moni depuis natiaki na baloli yango te donc ezotoka eza mpula moko vome eza nango rapide eumelaka te eumelaka te sikoyo nde nakoyeba na kotia yango ai aza kokende kofina ai na ngai ava nabalula donc nazotia ai nazotia ai natie 3 mbuma ya ai 3 mbuma nanga ai mpe nakotia mbuma moko ya pilipili na kasi sikoyo tobalula yango totala biloko na biso ndengenini esali yangoyo ozomona na baloli yango yango omoni eza nini epesi sikoyo
na koyeba na koyepise yango na na baibe na otia bouillon ya légumes donc bomo ni quantité na tie yango wana na tie bouillon na nga mpe ya légumes ici na koyeba na otia poivre na nga noir mouké tie poivre na nga ya noir mouké et coupé. Oui, on a mis comme un bois. N'attirez pas bon parce que la demande de mon chat qui m'ouvre. Donc, la zoom, mon amour à pile pile, la tienne à quatre. La rosoua, dawa dawa nangai, yango, na rocha, deux cuillerées, y'a retourne à bien. Yango, la tienne na quatre, y'a. On va mélanger un peu bien. Petit que l'angot taille tout. En attendant, les langues là qui. Donc, on a monté. On a joué un morceau en bis à bobé. Soit, il y a un peu de ça qui est à côté. Si on a coupé par un peu de l'angot, na rocha na kati eto ka prince oké beli nde to reba na rocha dongo dongo na biso na tiki ya weka eto ka bon na longo na bisi mikwa donc a tout à l'heure bande ko to zongeli njumu na biso si ko na za ko longo la pilipili pona na eba na rocha dongo dongo na mana kati na longo na pilipili ko e panzana na kati te si ko na ko zwa njumu na nga dongo dongo. Et au caca mouquier après ton longoli donc on a un abisso et un mouille. La zone simple mananga pile. Si quoi, ah ouana si na tchèque déjà ma foutre en la moto. L'air aux os de la 10 minutes y a ton y a d'homme de coca. N'aie pas qu'il n'a au calinga ma caillab. Donc ma caillab va maman va jeune fille bonne et ma calinga ka. Yango na kalingi sikoyo tozo kene ko sala sauce na biso o tomate na ngaya mbuma na nikaki na mbuma moko ya pilipili yango oyo sikoyo awa na na jus na ngaya tangawisi donc makayabu na biso e ko sala na pilipili na tangawisi na matungulu donc yango biloko na ko sala la makayabu na nga yango wana donc na bandi na ko kene ko tia matungulu na kocha na tige moko ndembe ba chérie ba mama donc na kocha na matungulu matungulu na kocha ngonyo so tutie sa na biso eza kaka donc na zoke ni kocha na matungulu ngonyo na ke na tungulu Ngoyo na koyeba na kocha pe jus na nga ya tangawisi me tangawisi na kocha ngonyo so tutie voilà
quantité au wana et cookie. Au moins, il y a une sauce na biso épaisse et le minango et en haut. Si vous avez un petit kango et toka mwanga ya tomate wana ebima et bongo toko yeba na koya ko zongana pona ko chama tungulu na biso na ndembi na biso etikali na kati et toka nano ebongo toko zongana donc toko zongana soki esili ko toka ebandi sauce na biso ya ngoyo siko na ko tia laurier moko na jima tungulu na ngawe etikala ki na tia ngo sauce na kati na si je n'ai pas moko ndembi na kuti si na kati matungulu tukanga mbona linga keza la minene bo soko linga matungulu minene minene bo te okati ya mbona ndenge yo okumilela yango siko yo na kutika yango na kutia bouye na jusko makaya bonangai donc moto na kudimne na kutia moto maleme maleme na zuma kayabu na ngai na poze yango mikolo ya matungulu tomozomo na ndene nazo cha makayabu eh donc yango wana na tie makayabu na ngai nazo poze yango mikolo ya sauce na ngai ya matungulu na ngai donc yango tie makayabu na ngai na dimne moto na nga na ti moto na nga na 1 donc na moto a malembe to tiki yango ekota donc ekota soupe wana bien bien ekota bien na kokanga kifinuku po ezala mpe etufe ekota bien ebongo toko na kolakisa bino ndenge nini ya na kopresente dongodongo na biso mpe yangooyo bomoni nzoko na biso dongodongo ndenge eza kitoko mpe yango oyo donc ma kaya na biso ebonde ko accompagner pande ko na ebiki ba mama ebele ba koloba na nga ke oyo eza biloko ya ba nigeria eza biloko ya ba boy ba kala oyo na kilina lingala ba benga ngo nkala ba nkala oyo na lia ngo na koko na nga mwasi na lia ngo na loba ngo na ba miso ebele ke na zwa grâce na kenda na village ya mama na ngai. Donc na lia bankala oyo nkala bamba benga ngo nkala même na lingala babenga ngo nkala donc soupo na sali eza ya ba nigeria te ezali na lia ngo e pa koko na ngai abanda ko tia mbisi ya mai comme tellement na za na mbisi ya mai te ya bo monda zu morceau ya ya macleron wana na tie na kati mbisi ya mai ne to ko tia ngolo na kati okoko tia malangwa o ya biso ya fleuve okoko tia mungusu okoyoko tia mboto donc mbisi nyosu to yo lingi okoyoko tia na kati oyo ezali plat ya ba west africain te ezali ya biso na Congo wana tomona nile makayem na biso ekozala etufe a tout à l'heure bandeko bomoni makayem na biso yango bomoni sauce na ndenge esali donc yango na tia yango na sani bona lakisa bino ndenge nini makayem na biso na bouillon na biso na dongo dongo na biso ya mafuta mbila ndenge nini ebele donc na tia na sali bongo bilia na biso tolambi lelo yango oyo bomoni dongo dongo na nga yango nabaki bien nalingaki ezala vert bomoni eza pe vert yango wana makayem na biso pe yango oyo donc bomoni recette tosali lelo yango oyo lubu tolambi lelo yango oyo bandeko na ngai soki bose soki leur bokotala ba video soki bo sepeli nango bandeko bo like bo commenter bo yeba na ko partager na baninga mususu bayebite bandeko na ko inviter bino bo meka recette oyo bo meka bo kozala dessus nango te za vraiment kitoko na mboka na biso Congo biloko eza tele mebele ba plat eze bele mais toza ko meka kaka ko bimisa muke muke oyo to yebi na yango na yaka ko partager ango na bino bo meka bon meka eza vraiment kitoko makayabu na biso peto epi kosala makayabu melelo nga na sali na lolenge mususu omoni na bandaki na makayabu na ngai na mai babiloko ebeo na saleli na asur bomoni yango banda na ebandeli kino na suka donc mpona lelo tosuki awa
Nzambe na lola aiba na kupambo la bino. Ba abone na ngai na pesi bino merci mingi. Ba oyo baza deja abone na ba oyo baza ko ya. En tout cas nzambe ya pambo la bino. Wana toko mina emisyon ya sima. Bye bye.